Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Tozana tem na biso oyo elobi azali ya nani elenge mwasi oyo. Amen ba mama. Tokotanga yango na 8 2 verset 5. Amen. Nous avons parlé la Bible de Koti Kovanda. De qui est cette jeune femme? Moi, na moi si elenge oyo azali yanani. Ponali ni motu na wana. Pourquoi ne pas même demander bato musu bazala ki wana? Tokoloba. Oyo tina ki boas po ayeba ko tuna nanu mwana mwasi oyo azaya nani ezali ete komona ndenge abandaki kosala soki abandaka kosala na bolingo tel nga kya tuna ete ezali komona komi pesa oyo abandaki komi pesa po na mosala komona ba potentialite oyo ezali kati ya mwasi wana po atuna mwana oyo azali ya nani. Ce qui a zala kaparisseuse mbele batunite. Ce qui a komaka na musala alali mbele batunite. Belenga ki batuna ete. Oyo etinda ki ayeba kotuna ye mwana mwasi oyo azaya nani pwete. Amona ki bulamu biloko ya malamu kati ya mwana mwasi wana. Bona koki kwa pona biso. Soki zo tali rit bien, denge ba, bateye bele bele baleka ki balobi. Rit aza Moabit. Abota mina libota incest. O wapi basangani tatana bana. Baboti bana. Nde wapi rit autaki. Ako kaki peko lo bate. Loko langa yoyo naza mwana ya incest. Tika langana Moab. Na tika Naomi akende loko la orpa ndinga tika laki. Mais yatika la kite. Alobite. Et sengel na persévéré. Bien que Naomi ya koboya, mais mungai na ko persévéré. Na ko tungisa Naomi. Bisonyon so tu moni bi to ye bintenge nini atungisa ki Naomi. Kino ete Naomi andimaji ko kende na ye na koloba ete. Nzambe na yo akozala nzambe nanga. Bisika okolala nga pe na kolala. Bisika okokufa nga pe na kosala nini na kokufa. Le femme qui persévère. Basi oyo baza déterminé na bayo bazo sala. Ceux qui osa déterminé na ozo sala, okomona mbano nango. Ceux qui osa déterminé na musala na yo. Ata ceux qui zelo kwa muke. Ata ceux qui za ceux qui na terre ceux qui nguba. Mais naza déterminé na musala nga ya nguba wana ibike na nguba nanga wana na kofute la bana nga classe na nguba. Awana na kosala makambo minene ya solo kosala makambo munene. Amen ba mama. Na koloba mema mama pakate. Merci beaucoup na présence ba papa. Nzamba pambola ba papa na biso. Na moni ete balinga ka biso makasi. Koloba te. Lokola nga na teka ka makala. Na kokiko na kokiko na je peux pas faire quelque chose. Na kokiko sale loko moko te pote na teka ka makala. Oh bako sekanga pote na teka makala te mama. Sala o nyonso esengili ko sala. Rit pas ala ki jeune femme. Akoko ki koloba te ndenge na zaboye. Na kende ko glane. Ko glane ko lokota. Donc babuki. O ezo kweya na lokotaka eza musala soni. Amen ba mama. Eza musala soni pona jeune femme. Eza musala soni pona jeune fille. Soki na ibisi jeune fille yelo. Kinde ko sala musala par exemple ya ki domestique ya konti mate akoloba za musala soni mais mwana mwasi wana tala kite atala kinyo so wana teke za musala soni mais pona ye moko
pona lokumu ya bomwasi na ye alobi esengeli na luka soki na vanzi boye na kozwa wapi soki ofeni sa kosale okende kosala kindumba okobanda kulwa bila bato zana eloko te okobanda kulwa kabloko lokula bataki biso lobi alobi okobanda kolula babiloko moni ba malati boye ngape modele oyo ngape na tongisa okotongisa ngonde nge soki osala kate okotongisa ngonde nge nyine soki ozana mbongo te esengeli ozala na mbongo pozo ambongo esengeli o se débrouiller esengeli o mi pesa esengeli o yeba ko sala mwa eloko po ete o yeba ko zwa poa mwa eloko pe muke pona vina yo o yeba pe ko zwa mwa eloko pona ba oyo baza sima na yo parce que ritanga kende ko sala akende ko sala pona ye mo kote akende ko sala pe pona ko sunga mama bokilo na ye amen ba mama alo ba kite lokola na za mwa si et puis na za elenge na vanda kana ndako mama bokilo na ngai mobali moko akoleka kozwa ngai te abimaki alobi mama tikala awanga na bima yo vanda awa tikanga na kende koluka ake koluka pe azwaki ye moko alobi malamu na kokende kosala epa ya moto oyo akomona nga na miso a bolamu akozwa nga na kosala epa moto akondimela ngai akenda ki pe azwaki mais ce que osa déterminé na mosala ozoluka okokende po kosala nini okozwa esengeli te ba ko persévérer na makaboto zo sala te ba ko persévérer na losambo na biso kosala ekokika kate lokola berger na ngai bisinga lelo mama Patricia losambo ekokite nga pe na biso kosala ekokika kate tu prie tu travailles tu travailles tu prie plus tu prie, plus tu travailles, zamba zo foulu ki sa, oyo zo sala. Alléluia. On a un Dieu vivant. Toza nan zambe oya salaka. Toza nan zambe oya yokaka. Oyo nyonso to senga ka yokaka ngo. Ye moko lobi, oyo nyonso boko senga ngana, kombo nanga boko sala nini, boko zwango. E sengele to zala, toye bako zala, toye bako zala, to zala perseverante, na makambo tozo sala, terminé, na makambo tozo sala kolobate naza mwasi naza comme on nous dit toujours mwasi aza ekelamu ya botau te mwasi aza mokuwa lokola bayusaki biso pasto kendeki balobi mwasi aza mokuwa aza mokuwa po ete yenda telemisaka nzoto aza mokuwa soki mikuwa eza te nzoto eza na makasi te mwasi aza mokuwa yon zambe azo ki poussière te azo ki nde mokuwa po akela yo oza na makoki ya kosala nyonso po ete oza mwasi oza na makoki ya kokreye po ete oza mwasi wi mobali aza mokonzi na biso toboyi te ye nde azwaka badesizio na ndako me po desizio wana esimba ifo yo mwasi ozala po desizio wana ebota mbuma nango esengeli yo mwasi ozala eza mwasi nyonso te esengeli mwasi oyo asalini ami yebi o mwasi oyo ayebi ke nde naza pembeni ya moto oyo na kosunga ye akende liboso pembeni ya moto oyo soki atali singa likambo ayeba kosunga ye esengeli azala mwasi oyo ami yebi lokola bande koloba mwasi oyo akabanda kotindika mobali na ye na bakonsei mwasi oyo abanda kotindika oyo aza pembeni na bakonsei eza kaka na libala te ata na mosala mwasi alongaka place nyonso soki omiyebi place nyonso mwasi akozala eloko nyonso ekendaka liboso parceke mwasi oza pilier ezala na ndako ezala na mosala ezala place nyonso oza oza pilier okoyeba biloko nyonso ekotambola malamu parceke yo mwasi oza place wana mwasi aza première conseillère ata na mosala okozala secrétaire quelque part mokonzi na yo akoloba te komitola te mpo naza secrétaire nakoki koloba boye te mais soki omoniki likambo eza boye esengeli nasunga mokonzi na ngai osungi ye mpe eloko ekendeke liboso wana eza elonga te soki totali debora
Je suis un homme qui a été un entrepreneur. Ozana motuya liboso na nzambe. Esengeli ozala mwasi oyo azosala. Tokosala na prière na biso. Ozosala, ozosambela. Olobi na nzambe mosala na ngai yango. Kamo eloko na ngai mke yango, nzambe fulukisa yango. Kozala kosenga senga. Na kosenga lelo lobyo kosenga lobyo kofinga yo. Atandenge tovanda kana mapango boye. Lelo kokoko mama epesanga mungwa. Lobi mama epesanga mafuta. Mama pesanga mafufu na kausa fufu. Lobyo bakosala oni bakofinga yo. Okoloba mama ngo penanga chemala leze na longwa kana lupango yo. Mukemke kosenga, mukemke kosenga epa na nzambe nde tosenga kalimba kabiso te. Ezaka kai pana nzambe ye moko soko sengiye apesa kabiso okosenga ye na buto sengiye na tongo sengiye na pokwa alemba kabiso te epa ya moto akolemba biso rita mitala kya lobite nazamo na mwasi nazana nyoso malgré na kufela mobali malgré nazal mwana o ya botama na libota inceste na kota la nyoso wana te esengeli na tele malokula mwasi pour être na ba ko relever des filles à famille nangai. Tango bazolo bela pona rite. Bazolo bela pona libota mobimba. Pona moab mobimba. Pona rite yemoko. Ne ba lobeli pona moab. Lelo moab e koma délivré. Lelo to botami Yesu koko ya rite la moabite. Oyo azala ki mwasi mwana mwasi ya botama na inceste. Mais lelo aboteli biso Yesu. Yesu na biso koko na yerut. Soki amile mbisa kambela komi place wana te. Alléluia. Maman Angèle, okotangelanga kaka na na verset na chapitre 2 verset 23 verset 22 à 23 ya Ruth. Ruth 2, 22, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Jusqu'à 23. Et Naomi dit à Ruth, sa belle-fille, il est bon, ma fille, que tu sortes avec ses servantes et qu'on ne te rencontre pas dans un autre champ. 23. Elle resta donc avec le servante de Boaz pour glaner jusqu'à la fin de la moisson des orges et de la moisson du froment. Et elle demeurait avec sa belle-mère. Amen. Amen. Yoka. Ruth, azopesa, Naomi, pardon, azopesa Ruth, conseil naïe. Tikala nabasali ya Boaz. Ba mona yo libanda ya bilanga mosusu te. Tika la place wana pwete oye bakosala. Bilanga na biso eza wapi? Eza awa. Bilanga na biso eza wapi? Eza na mosala na yo. Bilanga na biso eza wapi? Eza na ndako na yo. Amen ba mama. Moi ça qui chasse à perdre valeur. Moi ça qui chasse à perdre valeur na epona nini azolinga ko vande sika mo côté. Moi si lelo akomi bisika nyonso lelo za awa lobia za kuna lobia za kuna. Et cela kanga pasi mokolo moko na vandi. Na oki ka bagarso moko balobi na moni mwana mwasi moko ali ki balobi valeur abasi esili. Tala ndenge mwana mwasi wana lati. Tala ndenge azotambola. Bako bala endeni.
mobali esalanga pasi na motema alubi nzambe na ngai o nini tozomona na mboko oyo moi sa père Valère naye moi si ya libala oza na ndako ya libala obala pena sérieusement marié moko mona moi si wana azulu ko lika libanda ye wana na mibali mususu pona nini soke tuni pona nini bimaka na mbali mususu te mama denge zabo e papa e pa bimara nga pe fona bimati nga pe na za moi si parité yango wana o yango ila biso na mois de mars moi si tikala ata soki papa sali ndenge nini ata soki makambo e matériaux ti wapi vanda na mabolongo tia mabolongo na se baye bisi biso palobi ata soki mobala nyoko lio ndenge nini ata soki famille nyoko lio ndenge nini yebisa papa papa na yo oya oya sala yo oya cholongola mopanzi kati na ye mama komi mona pa ndenge zawana donc yo ndenge zawana pembenya mobali wana donc mokuwa na ye wana yango yo fuka ma epana nzambe nzambe mobali yo pesa kanga eza nini sambela pona ye akosala nini akozonga koloba tete ndenge na zabo ye nakende nano kolukana no frère msusu wana o yanga ya kalawana pote o yanga o mikolo azana eloko te na benga ka etonto e eh chéri nanga ya kala tindela nga mwa mike persévère zala kaka na o wana plus o ya libanda azo pesa yo plus ozo fungula ba porte ya komba na vie na yo plus ozo bima libanda plus ozo fungula ba porte ya komba na vie na yo ozo yebate okomona ngo ezagien na zui ah yekuto azo pesa ngai lo kote mais oh mtu to pesa kangai okomisi ko calculer mama tikala ne langa na yo vanda ne sika wana nzamba chaki yo wana nde place na yo nzamba pesa ki yo soki sepela ka soki nzamba sepela kana as et donc soki nzambe as sepela ka ozala ne sika wana tel ya bimiso banda kala mais pourquoi tikali place wana pone nzamba pesa yo mobali wana Nzamba nga lobaka nzamba zala kazobate. Nzambe c'est un Dieu juste. Nzambe c'est un Dieu qui a monaka. Mama persévère. Zala na losambo. Mobali la kosala nini? Akozongela yo. Mobali wana akobanda ko pesa ona pete. Parfois soyo mbala pesa kate parfois te karate ka kolanza na caractère na yo. Parfois auto vivra na banda ko na biso kolanza na biso moko. Mobali ache nga pe na che. Mobala chaka yo po choko chate. So ki ya lobi a, yo vanda kimia. Awa na ki chache zala ka mwa pasi. Na mwa na banda kwebele. Ba mama ba repondra ka mba na facilite. Mobala ya za chef. Wana lobi anona tina nanu ya libala. C'est notre chef. Amen ba papa. Il est notre chef. Et puis kobosa na katena vino te yo okela mapona mobali. Mobali akela mapona nzambe. Soki otangi na Corinthiens 11. Okoye ba te yo ndenge ozawa na mwasi chango deja na mutu. Yo ndenge ozawa na. Tu as été créé pour l'homme. Mais l'homme là, il a été créé pour la gloire de Dieu. Toi là pour la gloire de l'homme. C'est pourquoi esengeli komikiti sandenge belobi soyons soumises. Dans la soumise na biloko nyonso en toute chose. Ata soki mobala beta ka o makofi. Mais soki osambele pa na zenga na mama moko mobala tout akaye bibutu. Mais mobali wana zonga moto. Pona nini? Genou. Ata lisa pa na nzambe. Bampiaka na bino. Eza mosali na nzambe moko na ebisi e mwana mwasi ya. Donc moi si mosali na nzambe na ebisi e. Azo finga mobali na yo oza pauvre. Na biso bino nyonso oza ba pauvre. Ngai pana biso tozona boye, tozona bandako. Na biso a oza ne lokote. O kuna ya tata na bino. O ya awa nde ya yo. Na yo na mobali bino nyonso oza banani ba pauvre. Esengeli boluka ya bino moko. Bo sambela nzamba sala nini? Apesa bino. Mama persévère. Zwa valeur abo mwasi. Zwa valeur na yo abo mwasi lo batenga na za mwasi. Naza ekelamu ya suka ya nzambe. Mwana suka na nzambe. Nazali mwana suka ya nzambe. Mwana suka na ndako azoka nyonso. Amen ba mama.
Maman, pourquoi toi tu donnes seulement toi à Dassa? Mais yanga ils la kate parce qu'ils ont souka. Ceux qui allaient lire et ça la passe na pensi. Maman donne-moi les bonbons na pensi. Maman paye sa boy na pensi. Boni boni yo moi si. Yo mon souka nzambe. Yo ke la man nzambe. Nzambe yemo ko bongisi yo. Azimoku abongisi yo. Akoko ko pesa o nyon sote. Soko fuka mi liboso na nzambe. Olobeli pona tina mobali wana. Nzambe ko pesa o nyon sote. Maman zo valeur. Zo valeur na ya bo moi si. O valeur o ko isa wana. O ko mi de kuma kom ko tambo la place nyonso. Donc valeur na si la penza. Valeur na yo na zunga. Zo valeur na ya bo moi si. Mes jeunes sœurs. Bobomba ki valeur na bino bo moi si. Donc komi tia pena boye boete. Donc n'importe qui a ko sakana na yote. N'importe qui a ko sakana na yote. Aux ans à valeur de Bosson en Zambé. Mi batela, le colapan à Bissolobaka, jeune fille mi batela, jeune garçon mi batela, poète et zana jour moko, au Kobimani Bosson en Zambé, Zamboya Konoreo, Yoko Koloba en Zambé Nangai. Amen. Je disais Tikala na ilangana yo. Tikala wana sala la wana place wana. Bamona yo kunati. Bakrati abiso lelo tokumi bambe ambea tokumi ko tambola place nyonso mama tel papa prophète moko ya ki kotoyo azo sakola makasi okay yo ano ke yiko sakoko yo kali sakoli mama bako pesa yo li sakoli moko lokola mama moko ba ibisi ya ke po ake kotala ba ibisi mo bale no ya zandoki li bale kufi tikala ne langana yo tikala awa Nzamba zomo na yo awa. Nzamba kopambola yo awa. Soki nzamba moni yo place wana. Vanda esika nzamba pesa pacha kiyo. Nzalo kola bakuka lobina jete a mon poste. Nabanda kiko zela yango. Nazala ki wana. Nazo zela yango. Nabuja kite. Lokola batu ya mokile balobi. Boato ezindaka soki komi na suka. Soki komi kana na ebale. Komi pembenye na ebale. Boato esanini. Ezindi. Mingi bato balongwa kana ba etonga donc ndi ko lipamboli yango siko ya zo solate amoni bitumbe ko mi makasi lipamboli yango yo alobi ai awa nzamba zate tikana kendo nano kuna osai lokola orpa opa perseverete malgré ko bengana ya mama wana bokende bana nanga ndenge na zabo enga na kobota lisusute ata soki na kobota mwana nini oya kokola po abala bino wana nanga bokende o payo ke wana lobi ah akomi de courage bi a solo mamo ya kobota na ete eloko ezate tika nanga na sala nini na zonga azonga ki metango rita persevere na ye azoki li pambolite abala ki boazde atika la ki wana kaka na bilanga boaz wana de place azalaki nandenge asalaki si nandenge akoye baye ko assurer répond na ye et par rite rite moko yebise mona na nga tikala awa na lingi na assurer ce ko répond na yo tango to tikala ke sika moko nzambe assurer ka répond na biso tango to vanda ke sika moko plan nzamba zo mona biso a assurer ka répond na biso ezala na mosala ezala place nyonso il assure notre repos pour être za papa na biso une femme courageuse, une femme persévérante. Azala kiwana, atala kita lobite malgré na kufela, na kokende liboso. Soki oza liboso na nzambe kotala ka bato baza pembeni te. Soki oza na kati ya libala na kotala ka bato baza pembeni te. Eloko pembeni bimisa keloko malamu te. Eloko pembeni ezibisaka biloko mabe. Esengeli ko tielema esika moko. Place nzamba zo mona yo. Place nzamba chaki yo. Pweto za mwasi. Oza na ba valeur rebele. Oza mwasi yo. Oya bongi. Amen ba mama. Mwana mwasi yo ya salaki.
abandaki ko sala na determination nyonso abandaki ko sala na koloba yete musala na zo sala e ko pesa nga bambuma kitoko musala ona zo sala e ko pesa nga biloko a malonga yango azala kiwana azo sala zo chola te azo batika na lokota na ngai plus azo lokota plus azo gagner plus azo lokota plus azo gagner azo lokota azo tondisa azo lokota azo tondisa mais ceux qui avanda kananda ko nga ki azo lokoti mama telema telema na mosala na nzambe telema na mosala na nzambe koloba te mosala oyo epesa mala biso te bango nde basalaka biso to vandaka biso nyonso tozana kati elanga nzambe nzambe azana posa mutu nyonso kosala nzambe za kote ya te kande palo bariza ka kote ya te kokombola eza mosala na nzambe kosokola barido eza mosala na nzambe kopesa ba offrande eza mosala na nzambe eza na moto mosusu nakoki na mena ngai pe na kote ya te me napesaka azosalela nzambe na ndenge na ye ngai nayibi nanga kotelema na protocole te me nakokombola ngai etonga azosalela nzambe na ndenge na ye tomipesa moto na moto avanda na poste na ye azala wana ata soki profesi eumeli ndenge nini vandaka esika moko yeba ete awa nzambe aza na ntango ekokoka nzambe ye moko osala nini akosala mpe akokamwa mpe okokamwa bato apembeni na yo bakokamwa ebele batunaka mingimingi balobaka mama mpo na nini soki moto ayeka lelo na eglize mbala moko soki asambeli nzambe asaleli ye mpo na biso ya kala ngai nayebisaka bango verite biso eza habitude tomiesali na basali na nzambe mingi lokola papa aza te berger nde aza berger donc otali ye nanu odécrire ye azala mokuse et puis avant azala berger azalaki moyembi donc ndenge aza wana berger na biso onction nyonso papa na biso eza kati na ye soki atelemi awa eza nde onction azosala nde sous l'onction de notre papa ata ndenge na telemi boye nazosala sous l'onction ya papa na biso donc nzambe na biso kati na ye soki tolongoli nano momesano kati ya mosala na nzambe soki tolongoli habitude liboso ya basali na nzambe tokomona loboko na nzambe kati ya bomoi na biso quelque soit place osambelaka longola habitude basakanaka na mosala nzambe te bible elobi il est derrière la parole de son serviteur pour osala nini pour l'accomplir ata soki eza na kosakana boye bozoseka alobi eloko moko yeba ete eloko wana ekokisama na vie na yo po ete aza mosali na nzambe mama longola habitude na mosala nzambe longola habitude na basali na nzambe okomona lipamboli ebele mapambo amaka na etonga na biso ça je vous dis vrai ebele na losambo oyo papa asalelaka bango parfois na telefone bamosusu baza mosika bapambo amaka pourquoi pas yo mpo na nini yo opambo ama te mpo na nini ozolobaka loboko na nzambo te mpo na nini ozolela kaka ti lelo place oza pourquoi habitude ekoteli biso tomona bango lokola bajoue na biso okomona moto mosusu papa omona moto mosusu berger azoloba donc la façon dont quelqu'un répond on dirait mwana moko ya moke okozwa lipamboli ndeni tu seras pas béni okoumela santa na sepemere na ndenge okobima oke elobi awa nzambe aza te nzambe aza bamosusu bazoya bazopambwama mais habitude ekoteli biso bana na nzambe tozwa lisusu korespecte basali na nzambe te oui moi je suis la femme du pasteur je le respecte il me prophétise asakolanga ata soki nasina lipongi akolamusanga lamuka nzambe ayebisinga boye nzambe ayebisinga boye sala boye sambela boye nakosambela voire même mpo ma famille akolobelanga sambela mpo na mama na yo boye eza boye eza boye eza boye prie mais je prie
na yoka ka pe mama na nga sali abiki dernièrement mama na nga donc asala ki pona ko yebisa nga ka ke ona lobaki lokolo yoka ki mosala nzambe osambeli yango na biki siyo na biki si mama na yo mama na nga sali accident grave accident ma casse place aza avant un seul accident apota bisina lamka sambela pona mabino dans mon dieu azabo place aza akosala na yo ki na tosi sambela boye sala boye sala boye na sali pe abiki siyo mais je suis sa femme na ko ki kolobate ah ne mo saliti sambela lokola sa prophétiser hein lokola tu ba bible le bini hein tout ce qui est révélé est condamné na vanda na ngai hein na telemi na sambeli na yo orientation zamba sali abiki si mama na ngai mama tolongola habitude dans mon sala na nzambe tolongola dans bon moment sano na basali na nzambe toto sabango toto sa miango na nzambe toto sa makambo yeso makati na bango pwete bango nde nzamba pesi biso pona kokamba biso ya Ruth ezalaki Naomi Naomi mutabando kamba e Naomi soki ota kende kotanga Ruth mobima okoyoke Naomi mutabande kokamba Ruth Naomi mutaibi saka Ruth sokola pakola mafuta kende kolala makolo Boaz Naomi ato saki akelala azuli bala c'est Naomi avant de kokosa niko conduire Ruth mais ici à l'église eza ba sali na nzambe oya check li boso na biso et pas na nzambe mosali ya mokia za lakate mosali ya mwana mokia za lakate mosali ya koko za lakate lokola ba bisi bibalo batangisa biso pa donc nga pe na koli pe na makolo antoma j'étais païenne il m'a épousé païenne je vous dis mon pagano catholique mais à qui marana église j'étais païenne il m'a aimé comme ça atangisinga qui on a commis on a zalelo na yeba kata ba sambela ka ndenge na yeba kaka je vous salue Marie notre père qui est au ciel yango na yeba ka je vous dis vrai cure d'âme et pas ya papa ce que zalaka mo salima bembele ba tonyo so ba yeba déjà yanga makambo mais c'est un bon papa je vous dis vrai c'est un bon papa c'est un bon serviteur qui aime ses enfants. Oui. Quand je suis ici, je suis sa fille aussi comme vous. Quand je suis chez moi, je suis sa femme. Quand je suis ici, ce qu'Abisinga, maman Patricia Salaboy, je fais. Parce que Naza Mwana, Katia Etonga, Naza Mwana na makolonai. C'est lui qui m'a appris à lire la Bible. Bible, oui, c'est lui qui m'a appris. Comment on ouvre la Bible? Dans la qui m'a raté na. Na table de matière côté au balouba table de matière côté au tala Ruth Eza combien un donc première fois j'avais commencé par ça mais il m'a dit non on lit pas comme ça fongola Josué Lukango mais awa ekota attention yo singa Josué na fongoli oh Abakouk na yebi c'est lui qui m'a appris je suis resté fidèle na makolo na ye na zoyo kaye qui n'ont l'air comme il y a un azalelo. Bamsou Soubazo Kama, c'est la première fois que je prêche. Alléluia. Na te yakana mayenge, na église na biso mayenge. Mais ici, donc disons, c'est pas la première fois. Donc, boy, mais c'est la première fois dans la convention. Alléluia. J'ai appris. On m'a appris. Na vanda ki na makolo na ye. A ye koli singa. Na tosi miango na nzambe. Penaza on a commis les lois. Biso nyonso tozana bitumba na biso. Mais ceux qui ont ba principe na nzambe, okomona yete biloko nyonso wana sala nini ekolongwa. Okobanda ko maka victorieux na vie na yo. Esengeli toto sa. Eloko na kosenga opena ya sona bisimino, eloko na kosenga yo mama. Tosa basali na nzambe. Komona ka bango lokola bana mikete. Surtout mon berger. C'est lui le berger de l'église. Notre papa c'est un missionnaire. Avant d'arriver sauter, ceux qui va bénir papa, ah bah je bénis en Afrique du Sud. Papa ira en Afrique du Sud. Ceux qui accueillent, on reste avec lui. Mais ceux qui t'osent tous aïeter, t'auras pas moi maté, t'auras tiré à la canne tes aboyes. N'a qu'à traquer un mur en Abisso. On va bander kakoye. Papa, oyé réception. Ah, Virgin Daza, la zongi. Oyé, ben, t'auras recevoir. Virgin, vous recevez quel jour et quel jour? Mardi et jeudi.
Oui, on le dit mardi et jeudi. Le colla papa aza te bergen d'aza. Toto ça. Ndenga za wana. Tout ce qu'il peut nous dire. Nyon soko misana monoko na yeze ote pa na nzambe. Nyon soko yebi sa ye. Ezo ote. Nyon soko ata sambel po na yo. Ezo ote pa na nzambe. Nous devons valoriser nos serviteurs. Nous devons valoriser ba sale on zamba cheka tinabiso. E sengel to pesa bango le kumu ata libanda. Oye alobini. Yo ka réponse. Maman Jeanne. Pardon. Réponse ya. Ya serviteur ya nani ya. Ya Boaz. Moi na moi si oyo aza ya nani. Pesa biso réponse. Les serviteurs chargés de surveiller les moissonneurs répondit: c'est une jeune femme moabite qui est revenue avec Naomi du pays de Moab. Mm-hmm. Elle a dit: permettez-moi de glaner et de ramasser les épis entre le gerbe. Derrière les moissonneurs, depuis ce matin qu'elle est venue, elle a été debout jusqu'à présent. Amen, maman. Zamba Pambolayo. Amen. Vous avez besoin juste de réponse. Réponse n'est pas le bi. C'est une. Quoi, numéro 6? C'est une jeune femme moabite qui est revenue avec Naomi du pays de Moab. Amen, ma maman. Yoka réponse. Aza mwana nani? Aza mwana ya aza mwana uti Moab. Mais aya kinde na Naomi. Parfois on te demande na musala. Mwana mwasi oyo mama Clarisse aza mwana ya nani? Bakolo banini? Ah, mama Clarisse. Aza mwana ya apôtre Patrick. Aza mwana berger David. Ce sont eux nos pères. Bangonde basambe la kapona biso. Maman bazala ki lobi, papa lobi. Parfois ayaka na makambo ibi si berger David. Sambe la pona mama telle. Sambe la pona mama telle. Asambe la kapona mututu. Parce que talika mbo elingé koma. Po likambone koma te, sambe la. Papa zaye mon côté. Azana basali simana ye. Nous devons respecter nos serviteurs. Nous devons respecter les serviteurs de Dieu. Pour être bangonde nzambe oya pesi biso. Bangonde ba nzambe incarné. Nzamba vandi kati na bango. Oyo nyonso ko bima kati na bango e uti e pa na nzambe. Eloko na koyebisa oyo asuka na koloba ete. Mama zala mosali. Zala mwasi alo sambo. Une femme qui prie, une femme qui persévère. Loba na nzambe ata soki likambo telemi linga ndenge nini na kati alo sambo tolongaka. Parce que nous avons un Dieu qui parle. Tango to benga ka nzambe na biso ayokaka. Tango to benga ka nzambe na biso ayanolaka. Tango to benga ka nzambe na biso azalaka wana pona koyoka biso. Kozala mwasi akozala pongi te. Kozala mwasi akotala ka baninga te. Zala mwasi oya sambelaka. Koloba te ndenge na zaboye. Ah, nalembi nanga makamboyo. Tolobaka ete. Nzambe na biso aza monene koleka problème ozanango. Problème no eza ya mukie. Mukie makasi liboso na nzambe. Yo moko ndozo ko misango monene po miyebite. Parce que oyo aza katino aza nzamba makasi. Aza nzamba makasi, aza nzamba makoki, aza nzamba salaka. Soki obelelie akosala. Soki obelelie akoyanola yo. Nzambe ya pambola biso. Que Dieu bénisse sa parole. Seigneur, fais-moi une femme de prière. Salanga moi si oyo. Amona kamosika. Une femme voyante. Lobelaye. Nazala moi si amakas. Nazala première dame ya solo ya mobali nangai. Yebi san zambe. Lobela ye. Lobela ye. Lobela zambe wana. Saint Dieu qui écoute. Seigneur parle. Fais-nous des femmes de prière. Tous à la basse yo ya lokou.
lokumu na biso ezonga totambula na kobanga yo. Okoye bisana nzambe lisusu, aide-moi à marcher dans ta crainte. Sunganga na tambola na bobangi na yo. Na banga basali na nzambe te mena banga yo. Pwete batu mususu. Soki toza liboso na basali na nzambe toza basanto. Mais soki toza libanda toza batu mususu. To banga nzambe place nyonso toza. Ezala liboso basali na nzambe. Eli boza liboso anga moko. Nazala mwasi ya kobanga nzambe. To banga nzambe. Sebisa nzambe. Acha bobangi na ye kati na yo. Acha bobangi na yo kati na yo. Bobangi na ye kati na yo. Acha respect à basali na nzambe kati na yo. Pour être vivre le boko na nzambe. Yebisa nzambe. Yebisa nzambe. Yebisa nzambe. Yebisa nzambe. Au nom puissant de Jésus.